Mbote mingi na balandi ya www.panda sango ya Congo. Baye nyonso balandaka Panda sango ya Congo, napesi bino mbote mingi na mosika. Kasi likambo esali ngai mpasi mingi, bandeko na ngai oyo bapanzaka sango na niveau ya Kisasa, ata kutu balukaka buzz oyo bozo ba buzz yango nde te. Bosali émission moko zero. Mike Lokamba, Vincent Chiluizi, Frank Stemay, Mati soki elongi ya babebe, bosopi na ki oyo bozo komibengama ba professionnel, soit disant ba journaliste. Yango nde wana buzz balukela yango mpe ndenge wana te. Bobimi mpenza bana mike ti émission nga nasepeli nango te. En tout cas, so bocontinue kaka boye, ndenge kaka bozobaki bobongisa mosalaki journalisme, bino nde bozoboma yango lisusu, parce que eloko bosali ezalaka te. Nayebi te mitu na bino esali ndenge nini, bokanaki bosolola ndenge nini, bosololi mabe. Ata kutu makambo eza ya Kisi Njora na Karine Mokonzi, mais bokosolola mpe na ndenge wana te. Bokomosala baaventure, boyokanaki na bino, bosala baaventure, boswa neti ya koswana mpo bato batala, balanda bino. Buzz baluka yango ndenge wana te. Mosala na yo nde yango nde ekomema yo mosika. So bokomolukela yango kaka ya boye ya koswana na plateau, bosopi bandeko. En tout cas, bobongisa mosala. Conseil nga napesa bino, bobongisa mosala. Oyo bosali wana esopi bino, esopi bino na ndenge ya moke te. Bon.